si ma voisine ignore ce qu'a bandé qu'on a eu. Comme ils collient ensemble, comme ils sont là, ils pondent, ils sont là, ils battent sous à Tindelio. Comme ils sont là, ils font, ils sont là, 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 Kolanda ka makiyage te. Kolanda ka baperike te. Kolanda ka te. Oya la ta ka biya zana e biya. Yaya motema moutu. Ese loko moko. Nebite. Zay lo mobo. Ka yemon sa meda ebo spikyango. Ba mama. To ba te la pe bana. To tika ko espose bana. Mama na eju abuzi. Kwa ye voisin na bota kite. De mama na zala na mwana na ye. Ta ka mwana. To ko boye. Denga zalara na ye, bebe na ye, ye loko la botakita wukimote ma pasi. Loko la pe balia na rabiloko na mama na ye, na mama bebo ye. Abi sava na rosso ki sa ye. Ye loko azo se langa fia, nga na botite, na rosso ki sa ye. Ache poazo na biloko, alie si bebe o ye. Bebe ba mimayen opitay, bakoti poazo na nzoto. Ba lande la biloko alia ki ya ko beba, biloko anwe utake pa mfoazi. Ya ya. Yom toza na posa po o banga mokili, o banga batu, fe komi la yo, a, eta yo. Nga na oye la bino konse, nga na oye la bino masolo, oye kopoli, oye kope sabino pe, komo, kope sabino bo yebi. Boza la mayele. Mama tango deja bandyo bota za la suzo bati, ako mama, ela toza na 16 ans, nango boti okomi mayele. Boti kama kama kokanga makanga mabatu na nzoto yebi mutu te. Ndeko langa koma muninga langa ya ya. Muninga neza kanzambe. Okumi ko pesa confiance na batu kole kanzambe. Taba so. Yango. Ah muta pedo zana. Mama mwana. Ah oui. Gane yiko pesa o konsei. Paza laka. Akoti lupango sika. Asali intemen. Mamu akomi si. Mavuazili nyoso kwa bandeko na ye. Okumi ko li ensemble. Comme yo sont là, mi pondu, y a la mi badesu à Tindelio. Ou comme yo la mi fumbo, y a la mi soki misili à Tindelio. Y a ya motema moutou bo yebite. Mon épée bobo so monao. Voici d'abonné. Ramakounie sana oyo. Tindelangai, pensangai. Voici d'abonné le pangu, à aucun maman aille jalousie. Kwaye voisine na bota kite. De mama na zala na mwana na ye. Taka mwana toko boye. De nga zala na ye. Bebe na ye. Ye loko na bota kita wukimote ma pasi. Loko la pe balia na rabiloko na mama na ye. Na mama bebo ye. Abi sava na rosso ki sa ye. Ye loko azo se langa fia. Nga na boti te. Na rosso ki sa ye. Ache poazo na biloko. Alie si bebe o ye. Bebe ba mimayen opital. Bakoti poazo na nzoto. Bala ande la biloko aliaki ya kobeba. Biloko ame utake pa poazo. Ya ya. Yo mtoza na posa po. O banga mokili. O banga batu. Fe komi la yo. Ha. Eta yo. Nga na oye la bino konse. Nga na oye la bino masolo. Oye kopoli. Oye kope sabino pe. Komo. Kope sabino bo yebi. Boza la mayele. Mama tango deja bandyo bota za la suzo bati. Ako mama, ela toza na 16 ans. Nango boti okomi mayele. Boti kama kama kokanga makanga mabatu na nzoto yebi mutu te. Ndeko langa, koma muninga langa ya ya. Muninga neza kanzambe. Okomi ko pesa confiance na batu kole kanzambe. Taba so. Yango, ah muta pedo zana. Mama mwana. Ah oui. Gane yiko pesa o konsei. Wazana matu ya koyoka, ayoka. Bizu bai. Tozo lo ba ke mote ma muto yebite ya ya o yebite. Nazo beta lelo sete na bandeko bazalaka akoti lupango sika. Asali intemen, ba mou akomisi, ba vwazili nyo so kwa bandeko na ye. Okomi ko li ensemble, okomi yo so lambi pondu, ya lambi ba desu atinde liyo. Okomi yo lambi fumbwa, ya lambi soki misili ay atinde liyo. Ya ya mote ma muto bo yebite. Kolanda ka makiyage te. Kolanda ka baperike te. Kolanda ka te oyo alata ka biya zana e biya. Yaya motema moutu. Ese loko moko. Nebi te. Zay lo mobo. Ka yemon sa meda ebo spikyango. Ba mama. To ba te la pe bana. To tika ko espose bana. Mon epe bobo zo mona o. Voisi.
Conseil, pas à la matière, à Koyoka, à Yoka. Bisous, bye, nous avons pas.